Mbote bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso en direct ya Kongo Alenga TV. Nzambe apambola bino, kimia Nzambe ezala kati na mabota na bino. Ya bino ndeko Kongo Alenga mwana Fumu Kimbangu. Ya solo bandeko, pasi pe mawa na makambo eleki na Kolwezi. Mokolo ya lelo le 24 bandeko likambo eleki vraiment bandeko esali bato pasi tokoki kolekisa yango te pamba te biso tozali balobeli ya mabele ya bakoko bandeko ezali pasi pe mawa. Maloba wana Nzambe a transmetaka yango direct epai ya bana po ete proteger bana na yo. Boyebi ke ya solo bandeko tozali na momekano ya makasi na mboka na biso surtout na mokili. Moyini Satana azali kotambola lolenge nyonso, akoti na ba politiciens, akoti na ba societes, na ba directeurs oyo bazali kotambusa ba societes, akoti epai ya mindele oyo bazali koya ko sacrifier biso kuna na Afrique na lolenge nyonso. Bandeko, botala makambo eleki na Kolwezi, bana bakendaki na bango kelasi malamu, kasi ya solo suka na incendie moko esalami. Bandeko na ngai, bino moko mpe bozali komona ndenge tozali koloba mpe bilili ezali komonana. Tala bana ndenge bakufi, misusu bazali ko sauter na likolo kuna mpo te ya solo babika kaka bazala mpenza sauve. Kasi ya solo boyebi ke mboka na biso makambo ebele ezali ya kozanga, ba biloko tobengi ba mituka ya au secours ezali te, bandeko pasi pe mawa mingi. En plus pe cote wana bandeko boyebi ke bitumba ba rwandais oyo bazali ko menacer biso vraiment yango tango nionso tozali kotelemela ba politiciens na biso bayeba na koyeba ke ya solo bazali pe bato na kati ya mokili bazali pe na bana ya solo bandeko ba politiciens Botika koyiba mbongo botia misala nde liboso po te ya solo mabele ya Congo ebonga. Batu tozali kokufa na bitumba ya ba guerre kasi tala ba incendie pamba te eloko moko te oyo ekoki ko sauver bana oyo ezali te tala bana ndenge bazali ko sauter likolo ya ba ecole pona ko survivre kaka bandeko ezali pasi pe mawa na motema. Yo papa ozali moboti pe mama ozali moboti okotala video oyo partage yango po te ya solo bandeko ezali likambo ya kokamwa tala bana na biso ndenge bazali komona pasi na kosote po na kobika kaka na likambo oyo moto ekoteli bango na incendie na kati ya ecole bandeko ezali pasi pe mawa pasi na motema abonnez-vous toujours na Kongo Alenga TV. Tokozanga kolobelaka makambo ya Congo te nionso ekoleka biso tokolobela yango Kongo Alenga azali mpo na bino tokolemba makambo ya Congo te Nzambe apambola bana na biso Mfumu Kimbangu azala na bango pe kimia ya bakoko na biso ba nkulu bazala kati na bango oyo bazongisi milimo ya solo Nzambe ayamba milimo na bango pamba te bana bakendeki na bango kelasi. Kasi ya solo bandeko ezali pasi komona boye ndenge bana bazali kopumbwa ezali pasi pe pasi pe mawa na motema ba mama bozala na pasi bino nde bato bokobotaka biso komona bana ndenge bazali kokufa na moto ezali kopumbwa na kati ya ekole mobimba ata motuka ya incendie ezali te pasi pe mawa Mutuka oyo ya mayi ya moto ekoki koya ko sauver bango ba ndeko bokokamata yango wapi kuna na Kolwezi mosika pasi pe mawa Congo la Republique democratique de Congo mboka ya Mfumu Kimbangu makila mokolo na mokolo kotambola mokolo na mokolo kopumbwa makila mokolo na mokolo kosopana makila mokolo na mokolo bazali kokata yango koboma Bazali komela yango soki pe na ba vampires, soki pe na bato oyo bakosalaka ba sacrifices ya mbongo, Soki mpe na bato bazosala basacrifice ya basociété na bango, bandeko, mpena Nzambe apunir bango. Merci mingi ya solo ya bino ndeko Kongo Alenga. Abonnez-vous na toujours na Kongo Alenga TV, masolo na biso. Merci mingi, mwana Fumu Kimbangu, matondo mingi.